atie kaka bandeko akasa imibale nyonso batikali ba ministre ya kuna ya province ya este yango na osenga na bandeko na ngai tango bo moni makambo ezoleka na mboka botika sentiment botika bilobela botika sentiment botika bilobela leki na ngai Didier Masela soki fait présent haché azala président atana ndoto monimo président musu akaje ministre te même Barbara la chanteuse batanga bazui ba poste ministériel alors bande ko nanga na ekoloba ete tozala na unité tozala na bomoko force ya bangune ezali division ya peuple congolais pe na kosenga na micro opposition na opposition républicaine bolinga Congo ndeko Moïse Katumbi Tshapo linga Congo koela pouvoir te pouvoir et pesamela mutu nyonso te ndeko Moïse Katumbi Tshapo lelo bandeko na yo bakatange bateki Salomon Idika Londa po azalaki plus proche na yo balingaki lisusu bakangisa Don Pierrot parce qu'il n'est pas katange. Alors nako senga na koko yo mtotikali na katanga na Moïse Katumbi Tshapo oza muluba keba nazana information ya sûr na ebi nini nazoloba keba ba oyo bateki Salomon Idika Londa ba oyo bateki Don Pierrot yo pe ozali ya kote kama Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wabino Molobeli Amboka, prophète King MB Élysée. Lelo bandeko nanga na kozala mokuse. Tomoni biso nyonso lolenge kani ba nomination et salami pona ba entreprise ya l'état. Ngai personnellement na moni équilibre ezali. Na moni bana mboka ebele lokola leki nanga Didier Masela na moni ndeko ada bombole na moni bandeko ebele Charles Okoto équilibre ezali na kati na macro opposition peuple congolais na yebisaka bino tango nyonso notre lutte Ezali tozali kote lemela agression rwandaise tozali kote lemela ingérence ya bapaya ba occidentaux na o Italie politique économie sociale na culture ya mboka na biso oui ndeko nanga lelo mikolo ma lili na Afrique du Sud neige et kitaki Peuple congolais, soki président Félix asali eloko ya malonga tokolo balongonia, soki tomoni abimi libanda tokosala ba critique moko constructive, moto azalaka toujours kondima aza mutu mabe, ezala na église, ezala na ba bisika nyonso soki yo ozali président Motambwisi ya lingomba premier ministre to nani bazaka kondima bazali bato balingi yote mais lelo a ma qualité ya président ya parti politique la sentinelle na pesi président de la république longonia to mon équilibre nani akokaki konome Didier Masela nani akokaki konome ndeko ada bombole Charles Okoto, Bozalie Belé. Cela signifie que
makambo malunga ezali. Totali na présidence. Tomoni directeur à cabinet à chef de l'État, c'était Katangé. Azana conseiller Dani Banza Katangé. Toyena primature, premier ministre Katangé. Mais lelo na kotali sabino gouvernement ya Moïse Tshombe. C'était Katangé du 9 juillet 1964 au 18 octobre 1965. Asalika ka 16 mois et 10 jours. Moïse Tshombe Katangé yemoko azali na 5 ministères. Moïse Tshombe azali premier ministre. Moïse Tshombe azali ministre des Affaires étrangères. Moïse Tshombe azali ministre ya plan. Moïse Tshombe azali ministre ya commerce extérieur. Pe azali ministre ya information. Égoïsme. Mais na gouvernement ya Yambo, na 1960, le premier ministre c'était Patrice Emery Lumumba. Azali premier ministre ya défense. Mais Moïse Tshombe a joué 5 postes ministériels. Tout le côté à la ministre intérieure et fonction publique, Atie Munongo Konakat Ndekonaye Yakatanga. Ministre de justice, Tomoni Léon Mamboleo. Ministre de économie nationale, Tomoni M. Ebo Siri. Ministre de agriculture, Albert Kalonji. Ministre ya TP, travaux publics, transport et PTT, Gilles Léon Kidicho. Ministre ya éducation nationale, Frédéric Balongi. Ministre ya santé publique, André Lubaya, papa ya Claude Lubaya, Tikabiso. Jeunesse, ministre ya jeunesse et sport, Joseph Ndanou. Ministre ya mine et énergie, Adolphe Kishwe. Atie kaka bande kwa kasa imibale. Nyonso batikali ba ministre ya kuna ya province ya Este. Yango na kosenga na bandeko na ngai tango bo moni makambo ezoleka na mboka botika sentiment botika bilobela. Botika sentiment botika bilobela. Leki na ngai Didier Masela soki fait présent chez Azala président attend un autre monument président Moussa Rabjé ministre était même Barbara la chanteuse batanga basu ba poste ministériel alors bande ko nanga na ekoloba était tous à na unité tous à na bomoko force ya bangune ezali division ya peuple congolais pe na kosenga na micro opposition. Na opposition républicaine, Bolinga Congo. Ndeko Moïse Katumbi Tshapo, Linga Congo. Koué la pouvoir te. Pouvoir et pesamela moutignon sauté. Ndeko Moïse Katumbi Tshapo, lelo ba ndeko na yo ba katange ba teki Salomon Idika Londapo azalaki plus proche na yo. Ba linga ki lisusu ba kangisa. Don Pierrot parce qu'il n'est pas katange. Alors na kosenga na koko yo mtotikali na katanga na Moïse Katumbi Tshapo oza muluba keba naza na information ya sûr na yebi nini nazoloba keba ba oyo bateki Salomon Idika Londa ba oyo bateki Don Pierrot yo pe ozali ya kotekama longonia na peuple congolais particulièrement na bakinois na makambo ozali kosala. Botelemi, bosali autodéfense contre ba kidnapper. Po ba enlèvement yo sala mana Kinshasa na ebisaki bino ezali Joseph Kabila, Olive Lembe, Zombie Fabrice na gouverneur de la ville de Kinshasa. Alors, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Na sengi na peuple congolais bokanga Olive Lembe, peuple congolais bokanga Joseph Kabila. Tomonango na Roumanie, Nicolas Sasescu, bakanga ye, na mwasi, basambisa bango, balekambeka. Joseph Kabila zali
criminel, terroriste, sanguinaire, a koki ata mukolo mokote, kotambo la kandenga za kotambo la wana. Un peuple se libère. Debout Congolais, sauvons le Congo. Bokanga Olive Lembe. Bino ba journaliste, ba journaliste. Na bata théâtre, bosunga Congo. Soki Olive Lembe a ekozwa bino, atambola na bino na mboka boye, mboka boye, mboka boye. Ba sorti médiatique inutile. Joseph c'est un comprimé périmé. Même Olive Lembe, c'est la plus mauvaise première dame na RDC, Olive Lembe. Bokanga Olive Lembe, bokanga Joseph Kabila, bokanga bango peuple congolais, balekisi, balekisi. Moto akolo banabino na 18 ans oya sali bolamu ezata mokote. On a trahi abomaki yango. Toyebaki Orgamani, Olive Lembe ekosala égal abomi Orgamani. Por na biso ezali poste frontalier ya Yambo na Matadi, Joseph Kabila a tout détruit. Peuple congolais totelema. Nazana mingi akoyebisa bino te. Bokanga Olive Lembe. Bokanga Joseph Kabila. Totelema to sikola mboka pona biso ba na kati na macro opposition. Une opposition indépendante tolobi to sikola na mboka après ba élection. To sengi na chef ya gouvernement Sama Lukonde to sikola na mboka après ba élection. Na kebisi pe na sali mise en garde na ambassadeur ya États-Unis na Congo. Ambassadeur ya RDC na kuna na États-Unis azana likamba kolobata mokote pona likambo etali ba élection na bino. Na kebisi yo ambassadeur ya États-Unis na RDC ozana likamba kolobate na makambo etali maponami. Boza ko sunga Ukraine. Boza ko pesa bango oye ko kipo ba bundisa risi. Mais oya biso mboka ba Rwanda tuti ba botoli eteni bozoloba aucune action. Debout congolais, sauvons les Congo. Tanguzi fweni di badia kukumbana sai inenea tango ekoki. Debout congolais, mwana mboka Salomon Idika Londa justice. Ce qui bon monnier lo comme alunga te botika e botika Salomon Idika Londa oyo mosusu matata mponi alobaki ezalaki mondoki ya garde corps na ye botika Salomon Idika Londa. Ce qui akendaki na est o akendaki na Rwanda mais mokonzi na ye azali bo interpeller Moïse Katumbi Tshabe. Il n'est pas parti de lui-même. Ce qui nga nazali neti nga nazali muluba mujila kasanga nazana ndeko ya ndeko nanga akati na M23 nako solola na yete to lelo na usenga na gouvernement bozali ko sa prendre na M23 c'est une très bonne chose mais RCD Goma yango nde bota CNDP na autobengi M23 mais banyarugabo barubewa bazana kichesa bangonde ba géniteur ya SNDP na M23 bocha bango maboko bozo zelani bozo zelani ni bocha bango maboko batu nyoso ya RCD Goma bocha bango maboko po ba RCD Goma nde bota SNDP e boti M23 na sengi na justice ezala équitable pona ndeko Salomon. Balika ibi bakanga ndeko Don Piero na bandeko Katange oyo boteka Salomon boteki Don Piero boteki bango po bino boko botikala na ndeko na bino croyant que boko soki bozui pouvoir croyant je dis bien soki bozui pouvoir bo régner mais eza opposition tozali dispersé opposition bo moko ezali te totelema tosangana soki bo boyi oya kotia mutu onga candidat ya opposition concertation ezate opposition indépendante a côté le melaye
bomoni Moïse Tshombe yemoko 5 ministères mawa mingi na suki wana esengo nanga komona bandeko baza nomé sepela na lipambuli ya moninga nomination oyo na moni équilibre di debe à la fin buluba na moni ete mais Moïse Tshombe bakatangé na bakatangé botika bilobela tokomi na mbala ya sima tokokutana pe tokosololaka. Merci ba congolais nyoso tuba ngba iba il faut batala racite nini ah soko uzali congolais ya solo et sengeli otala bobele congo dialogue congo dialogue eh tembete osasi soko di congolais ya solo okokiko zanga mokolo mokote et sengeli otala bobele congo dialogue oyeba makambo mazali koleka kuna www.congodialogue.com soko za congolais ya solo yango bana nzeta lobi yango foko talaka Tina yangu ngai pina yebaka makambo makolega kuna na bosana te. Otala rapeka ka Congo dialogue. Tembete. Ya, yeah, so ata nazali congolais so ata ba mendele kwa kokikotala congodialogue.com.